Donc, Nzambe azala esengo na yo bien-aimé ye akopesa yo oyo motema na yo elingi umoni wana to tuninga ko compléter pour la troisième motivation bien-aimé oyo eza ko talisa biso te ya solo esengeli na biso to joa prière lokola to joa prière lokola volant na biso oyo to simbaka tango nyonso. Donc, le moko ya habitude, tous à l'angon a habitude, bien aimé, kasi ezala pine de secours na bisoté. Ceux qui te commissent à l'opiné de secours, bien aimé, et vous allez biso passe, puisque tant me karatane koya, ma grand moussousou, ou tikale koye ba yangote, puisque ou yebi ndambo, yebi mingite, et koupe sa ou passe, ou yeba ou se défendre, te ou komi le la le la, pe koupe sa ou passe. Yawana ko senga ou bien aimé, yo mouto yo, Ozako néglige prière vraiment salamakasi nzambe molimo santo asunga yo pote okoma moto ya mabonde li bien aimé tala situation to kumi nango toujours baté le lobby makamnine ko koya mais toujours tia li ke pa nkolo po nzambe azol balake ba oya ye a kobomba bango na ba situation o toza nango ba difficulté yo toza nango soki likambo komi li biso en tout cas eloko moko te ya mabeke ko na biso azong si biso na psaume 91 wana lobi na biso te ya solo ata 1000 bakoyi na gauche c'est à dire que na ba mboka oyo soki ya côté ya nord soki problème kozala ba bi ata 10000 na loboko ya droite c'est à dire que ba mboka belé belé côté par exemple na côté ya France Belgique Allemagne partout wana bien aimé ata ba situation oyé ndengeni no makambo komi boya komi boyi bien aimé faut kozala makasi. Et abi eloko moko te ko yela biso puisque tozali aye sou masi ya bien aimé kozala pa aye sou masi ezali ke ozako tosa maloba na ye ozako tambola na sanctification ozako yeba ko talisa bolingo na ye epai na bato bien aimé bato so ba moni yo bazo sepela bite ya solo oyo azaya Yesu c'est ça bien aimé donc ezate na kati ko kansara te ngai lokona na za chrétien ke esoki epesi boye ngai pe non bien aimé il faut o yeba kosala makambo ya nkolo Yesu Masia o yaza kosepela nango donc toke na quatrième motivation nzambe azoloba na biso nini nabi soki tolingi losambo na biso ezala na nguya en tout cas soki losambo na biso soki tolingi yango ezala vraiment na nguya esenge na biso tozala na bolingo na nzambe bolingo epai ya nkolo na biso donc c'est à dire que respect yaba bangonga na ye o esengeli peut-être ya ba rendez-vous to kutana na ye na kati na losambo omoni ye moto ozala misusu obi ke minuit bien aimé minuit nzambe azozela déjà na ba 23h55 déjà donc nzambe asa disposé déjà place makambo ndenge place bokoza bosolola mais sikoyo sukana ba minuit wana ozosala na ye soki ozolamba oye misusu ozosukolela mba na yo otali totala yango bien aimé totali mpe na montre otali mpe minuit yango ozokoka nazo suta momke nasi sara eloko bien aimé non nzambe alingi ndengo wana te ya omoni ke mabonde na biso ezala puissant te puisque tozo tosa te mwana na nzambe asengeli ezala obéissant mwana botosi bien aimé ntango oza mwana botosi okomona otali mpenza totala mpenza boye meme ngai mona oyebisa bino bien aimé ngai mpe naza na kati na ce sens que natali mpenza minuit yango oyo ko etikali mpe 5 minutes bi 10 minutes saint esprit atali singa abi tala likolo natali namoni mpe yano etikali 5 minutes bi 10 minutes donc il faut salela ta na yo mbango esengeli puisque oza na rendez-vous bien aimé ba rendez-vous tozwaka ya bato pamba par rapport ya nzambe donc okende par exemple pa ya docteur mais okende mbango mpo nini ozoka pasi na libumu pasi na lito il faut okende mbango avant otosala molongo ozala wana mais nzambe apikeli yo bien aimé nzambe oyo apesi yo pema azosala ke yo lobi na yo toyebi te ozala ndenge nini mais olali mpo namuki mais babengi yo na telefone bayebike oyebike ngai nde akufi bien aimé eza blague te eza blague te donc fo tozalaka mayele bien aimé nzambe fo toyeba korespecte rendez-vous na ye ntango balobi minuit bien aimé obi na minuit juste wana bakameleka wana eza ba mystère oyo ya priere tokobetela yango susu nsima toza na video tozala kobongisa bien aimé mpona kotalisa libota na nzambe ntan ya minuit oyo wana ti ba 3h du matin nini elekaka oyo bakambo elekaka ya somo ntango biso tolalaka
yango bien aimé, il faut y baka rendez-vous ya nzambe. Nzambe ko sepela, soko zo respecter ba rendez-vous na yo wana. Ko leksa, ko tsa te ko no 5 minutes en retard, eza wana mouté ba bi les retardataires bien aimé oyé bien ngo, ba exception na classe, les retardataires ont toujours tort. Ba to ba en retard, ba za toujours na tort. Ato pesi ba preuve na ming na musala to kenda il faut y retard ou bien non camion nga ku fa ki o camion ba doko démarrer mais mon chef zo ta loka ba o ta loka na misu ka comprendre zo ko sa na yo hein ata ko tza résumé tellement ba te belé ba loba yango ya ya lokuta alors o yo bozo loba na bi mino lokuta donc photos a ramayel bien-aimé to so so la balam saint esprit zakati na biso zo bate saint esprit za mayele mayele yango yo so robaki na biso ke natiki bino pamba te natiki bino ba ofenante natiki bino moli mo santo yako ya na bino akotambola na bino longo akolaksa bino makambo o esengeli ko sala mais to linga route ko yo ka moli mo santo te bien-aimé c'est ça o moni problème na biso alors ma bonne na biso za la puissance de ni ni nzamba ko tali so makambo ndenga Jérémie 33:3 exalara passe. Oui, sengele na biso tous à la bana ya botosi na 4e point on a zolba ya motivation na ko motivo bien aimé oyé baté lukaka o respecter rendez-vous ya nzambe tango lobi minuit en tout cas avant minuit déjà bongami déjà na ba mu 23h55 oza déjà wana soit so fuka magi na yo ou bien oji position sengeli pona o bana ko intercéder déjà o bani déjà ko sala ko yemba ko yeba ko kumisa nzambe malem malem betita o minuit banda ba o bani prière na yo ozo mona donc faut le retour tout jour peu ko pesa ba prière na biso eza na place pa ya nzambe ce qui to chama en position ndenge sengeli o mona ke makamu na biso eko za rapinza na nzela et puis to yeba lo lengi ni to mené vie na biso chrétienne na niveau ba prière. Donc, c'est-à-dire qu'il faut toujours abattre la jeûne et prière. Quand on te dit jeûne et prière, bien aimé, ils ont des jeûnes et prières. Ils ont été sur le au Kangi, tant que la vie, je ne priais bien, mais Nzamba zo yeba makanisi na biso alabi. Avant même yo kanisa likamu, Nzambe asa yebi ni lo ngoloba. Si ojo bimisango, Nzamba yebi deja likamu ni lo ngoloba. Donc c'est dit que Nzambe aza en avance, moko ya longueur d'avance ya makasi na bomoi na biso. Ba msi zo kansa tozo kosa Nzambe, nzo kane rien, yebi na yeko zo kosa. Donc il zara mieux, to yeba kama, kam ni osa, tant que la jeûne priait, sa la jeûne priait. Kosa la tete lo moro vanduka no mwanza lo vandu zo bonela no kutute o vanduka zo zela 18h on peut courir ni noko 18h pe ko kina aya tira le 20 minutes aya nzala zala la après 18h ko ki papa sans même ko bien aimé il y a des gens oyo air ya fond la jeune ko ki a prier te normalement avant fond la jeune bien aimé il faut joie temps à prier au prier ne fût-ce qu'à 30 minutes 10 minutes à part, magnifique, qu'on remercie Nzambe, merci Kolo, le lingo batelingai, le lingo zalaki na nga kati na zeno yo, na yebi ko so pesinga pe ba solution, na makambo na salaki jen na yango, Nzambe, merci le kumo zo mpana yo, merci papa, pote aussi le ko batela, ba ndeko pe bazana kati na zeno, bazo ko ba na yango, merci nyongo aussi le ko ba ko continue na bango, joa le kumo na nyonso, bien aimé, o bondeli, o pesinyo se pan Kolo, nenga batela ki yo, nenga akompanya ki yo, na nzela na ba priye, nenga pe, ozalaki maka, si utika ki ata tante ke ozanga ta prier moko ozangi na kobondela na chaque temps o pesa ki rendez-vous ne pas encore tala makamunza mazo se pela na ngo bien aimé soko sali ne ngwana balabi le sang mon eza la puissant de c'est dire que ozoko bondela des fois pendant mutu ya moni ming ba bimaka so wa kuti na gene tanga a sali le kamulika mo simbi c'est plus que puissance wana nzamba sepili na ba rendez-vous na ningbo sololi ningo wazala ki chaque fois motivé et puis au mona tang ou yo za ko bonde la pona ndeko ou bien la situation moko songolo bien aimé au mona ka pa malamo ko ka mfungwami ce qui par exemple ou ka mwana au mona ki prou na mikolo aso sangai na mosi na yo au mona ba kalate mona makam mfungwami ce qui peut-être musala au coach dossier moko au coach ngo pa au mona pa situation bari bosho ba noko refuse de chez nous mais ah après cette fois Nzamba satinda di ange akende ko ba ko solola na mutu wana abongsi banini ti abitala mayi mwana ngai azo musala oyo position poste azala ngo besoin donc mon appel oyeka bo ndimi ko te pas même 10 minutes papa yumo bimi bi
nakamu eh non ezali nzambe nde asali makamu na yebeneme po tosaki yango prière na yo pesaki puissance na oyo sengaki. Alléluia, bien-aimé, na kanisa ndeko na ndeko oyo aza koyoka, bien-aimé, olika na ko partager oyo siko zala audio ezala malamu nzambe amona yo. Alors toke na oyo ya biso ya suka motivation ya suka de singa na biso totanga na Jean 14, bien-aimé, tokotanga na Jean 14, Jean 14 na 12 pe 14 na verset 14. Donc, Jean 14, dans le Bible, 12 à 14, dans le Talango, dans la Bible, dans la Bible, dans la tout le temps, en bas, comme ça, tout clôturer motivation. Bien aimé, dans le Kansa, nous avons dit que nous avons dit motivation, il y a prière. En tout cas, nous avons dit, que ce que mi pesi orumona makamunenge oleka na bomoi na yo na libota na mobimba na lomba mpe ntangi na Jean 14 12 à 14 ba bina biso boye atangi nazali koloba na bino ya solo moto oyo andimingai akosala pe misala oyo ngai na salaka akosala kutu makambo eleki minene Pambate ngai nazali kokende epai ya tata makambo nyonso boko senga na kombo na ngai na kosala yango po ete tata azwa lokumu mpona mwana soki bosengi eloko na kombo na ngai na kosala yango bien-aimé tala ba promesse za une de promesse oyo nzambe ayebaki na kopesa epai ya bayekoli na ye tango esengelaki autai kosekwa alobeki na iko kende pa ya papa me bozala na kimia na kosala ya minene kati na bino soki bubundeli ngai bubundeli na kombo na ngai na kokokisa posa na bino bozala na kimia oyo mokili epesaka te kasi oyo ngai naza kopesa bino donc abi bokosala kutu makambo oyo ekoki koleka ngai c'est-à-dire que ba miracle oyo Yesu pe asalaki bien aimé, tu es capable de faire ça. On a un niveau de prière. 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 On a un niveau de continuer à rebondir là, nzamba kotali soba makambi bele bien aimé, akufungola yo oyo esengelo sala po yo kende okangola bato wana bazala minyololo bien aimé bazala posa na yo yo ndofo kende kuna po santakango o santakango me ozoko fungwa mate bien aimé fungwama bien aimé okomona oyo nzamba osala kati na yo ozala mission na yo esengelo sala na mokili oyo mission na yo ezali pona koyeba kosunga bato wana bazake kepa bien aimé mission na yo ezali ke yo okende oyeba kolongola kindoki yo ezala famille na yo bien aimé na kobondela na yo okomona mingi ya kati na libota na yo bakozonga na nzela bien aimé komikangamate nzamba ezala posa na yo motivation yango wana cinquième motivation bien-aimé oyo esengeli ke biso bana na nzambe toye ba importance ya prière yango bien-aimé ko kanga bana nzela ya wana te ya bolembu longola bolembu totali na kati na mokanda na biso totali na apocalypse bien-aimé na mokanda oya ya Ephésiens na apocalypse 2 oyo ya solo ba apocalypse biso te ya solo bato bakomi na kanda nde kwa komi na kanda poni ni yao mona makamba malamu te tout autour na ye basala nzambe makambazo sala ya makamba salite makambo ya buzoba abomination na oui eza abomination na miso na nzambe bien aimé tika wana nzambe ayebi kota akotala makambo wana ye moko me yo par na yo za nini par no ezali ya koyeba kokende okangola pe bandeko mosusu oyo baza na minyololo oyo baza na mitumisami baza na posa ya parole na yo bien aimé yo kaka ne soki olobi en tout cas ekokokisama na bomoi na bango yango wana moto na moto asala par na ye nzambe asengi biso bolingo wana zala motive bien-aimé kozala bolembu te papa makambo oyo ozoyela biso na sala mokili tozaka ba simple passager tokoleka na biso tokoleka mesenga na biso totika ba empreinte nzambe ayebaki no oyo misio na ye ekokisami bien-aimé kokisa misio na oyo nzambe apesi yo
kolanda landa blura pa pa mate po yoka ki boyo basala ki boyo yango pesa ki okanda non longola kanda wana longola kanda wana munguna zoluka gagner terrain na ye asika ko benda yo kote na ye kasi zamba limité asa tellement bolamu ki abi tellement bien aimé salela ye na bolimo na ye alléluia. Merci bien-aimé, et aussi le Koyoba Koyoka, aussi aux audio yo, pesa yango pepa andeko ay msusu ayoka, aye batya solo na nzala na losambo, nzambe azo sala, na nzala na losambo, papa, ya minene zo kokisama, batu baza ko témoigner na nzala na losambo, tala ndenge, mama Adeline, na Adeline TV, aza ko talisa biso susu makambo ebele, lolenge ni troye ko bondela na nzela na bapsom, lolenge ni troye ba ko sala pote ya solo losambo na biso, e mataka ba degre bien-aimé, yo bote aussi lokoye ba ko tala na ntekene na Adeline Television, okomona ba video ezali wana, pona ko sunga yo bien-aimé, na nzela na ko bondela na mabondeli nyonso yo ko pesa, pote ezwa place ya makasi na bomoi na yo. Alleluya, na tiki bino, na tiki yo papa, mama leki ndeko na kombo na Yesu Masia kimya na ye ezala na bino. Merci, amen.